Ndako ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout. Osomona nde eloko nekoma yango wana, eloko elalalala na mibale ebele, eloko ebeba eza so ata ku ata moke te. Eloko no ebeba, ebeba eza ta kitoko ata moke te, likolo ya kolala na mibali. Naza na live, naza na live. Bandeko bazoloba boye: tonga liboso babetaka oyo basalaka baémission, tika, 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 oyo kodémentir, bosali bavideo na baotele banzaka ntongo midi. Pourquoi? Parce que awa babeta tie so bambeli wana, okosuka wapi? Nde naza kutu kobima na wana hôpital. Sikoyo nazwi batonga eyesenga fo nalala, nazwa repos. Nakoti scanner, makila ekangami nga na motu na bapanzi na nga makila. Nde naza awa, fo nalala, nakokoka même pas oloba. Sikoyo ye moko, papa ye moko kakola yango azali. Yenga kenda hôpital banda 6 heures, bayoyambanga ba 9 heures, nde kobima na nga sikoyo na Saint Joseph. Sikoyo bana baza wapi? Mpona bana bango na ndako. Bango moko? Bana baa na ndako. Bana. Eh, bana. Obemi pa kakola, obengi ye te? Te, nabengi ete. Sikoyo ozaka omaintenir kaka osanga divorce to olimbisi comme d'habitude? Badivorce kutu nakenda badivorce, ye alongalongani ngai ye. Alonga okoma? Alongalonganga babie na ye ya baparke, alonganga. Donc osenga? Nasenga divorce wana. Bazoboya, baboya, ye moko aboya kopesanga divorce. Sikoyo olinda ye eya moso, ozwi mpe kimia na ye, bosolaka te, otalisi na ovi bana age ezopusana. Non, alingaka lisolo te. Ata so tie tosolola, mona nini yango lisusu, oyoki so nini kolobaloba. Donc danseuse na tiki wana, babengaka na telefone, respect eza te, kobotabota na badanseuse na nsima na nga na mwana mosala, bandeko na nga kabola famille. Donc nayebi te ntina ndeko bapeti na nga oyo otalanga, bomona couche na ye, to mosusu bodiscute mwa moke, bobeti mwa tour na ndako epa famille, boya bokuti na kel na mbetu. Donc na supporte tellement mingi. Na bacheli kwa mbetu na lit conjugal, Linda? Oui. Abanga ata bana te? Likolo ya mbetu. Donc ya kosaka na kutu mpe na souffrir po bana nanga bokola bango nga moko, kati na niveau bana baoloba eke mama tosi tokoli na biso kei non. Oui, akende. Kofinga nga basexe na ngai, kotanga bamibali nyonso ya maison, me balala nga devant bana, mambo ebele ya mabe. Donc nde naza kutu mpo ka place ya kokende eza te. Nga place ya kokende ezanga ndenga toa na famille te, lupango eza te ke lelo boloko ta para nanga bwakoya ta mosu nazonga lupango ya famille, na lupango eza te. Nzambe! Nde esalaka kaka nazala kaka wana. Donc so naye na place ya kokende, nde si nakenda nanga kala. Place ya kokende eza te, place ya kokende eza te. So nazalaka ata na bapara ata batikaka ata ndako, ata ndeko nanga moko, ata moto abonga ata na vie, nde si nakenda na nga nake kopema, po ye moko azoloba deja neti siko atikenge maloba epa bana boyebisi so atie makolo awa, comme lobi nabomaki ete lelo nde nakoboma ye, lelo nde akota morgue wana. Maloba atikeli bana, bana baobenganga, baoloba na nga. Nzambe! Nalala no ndambo noka motu pasi. D'accord, soki na obenga. Tuna passeport wana eza, passeport wana eza. Linda, passeport wana eza? Voilà. Linda, passeport wana eza? Ah, c'est pas pasolaki yango. Putain de merde. Bakoseka yo, danseuse nalongola soni, danseuse na pamba tia ndumba mutakala, babible kofinga devant bana. Mpona ozanga. Babengaki Wera te, to babengaki Wera te. Famille te, eloko te. Est-ce, Linda, est ce que bokosola moke na vie Wera na Igwe? Nasolola, nasololaki deja, nasololi. Bon, ya okeka kuna kosi kaka eleki nango ya bongo esande. Ese tokosunga ndenge nini tuna ye? Po tosunga oyo, po tosala neti nini, oya besoin neti nini po tosunga yo? Kaka aofinga na miso ya bana o tala mwana nanga mobali alala yo na se ya kwiti. Naluki jour yango ya kwiti yango, naluki yango na motu na ngai eza te. Bavoice eza, natindeli yango prise, natindeli yango mpe mapata, natindeli yango bato bavoice. Ya kakol ndenge eza aofinga yo? Nango oui, natindeli bango bayoka, nango tindeli yango peut-être moko ya telefone nanga ekangani. Motindeli yango. Merci. Sikoyo Linda, po tosunga yo, fo nini? Oza na besoin ya aide nini po tosunga yo? Nga nde naa boye, nasenga divorce deux fois na parquet ya quatrième, nakende, badossier ezali. Na Gombe mpe kuna nakenda, badossier ezali, bafina dossier, bafina na bango dossier. Naozela soki moyen kozala ata mosu na kodeplace nanga mpe kala te, na kodeplace kala te. Sikoyo bandeko batuni bo, po tosunga yo, oza na besoin lisungi nini? Bon, ngai eza ke place ya kokende eza te, na mpe na mbongo te, donc yango mona okufa. Kolela te. Na okufa. Kolela te mama, kolela te yaya, kolela te. Moya moko na obenga. D'accord, ok. Bina leli. Oh là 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 là. Camarade nyonso aya na ndako ya Kakol, tokondane bacamarade ya Kilinda te, tokondane te. Bongo soki eza azwaka bango na ndenge ya mabe, bamusicien mpe kisi, po yokasi Kakol aza pamba. Kakol aza na kisi na ye na orchestre Maison Mère, na Maison Mère orchestre bakisi ya orchestre banganga, toyebi bamisa bakongo na ndenge ezalaka. Sikoyo kisi na yo ya nganga yango, sikoyo nganga yango alobaki nini? Okokisa kanga tozala mwasi lokola Linda te, yango fo betaka ye bongo, boma ye, kata ye na nzungu, lamba ye na makemba, lia, tia na bacitron comme so, bomba provision na congélateur, otumbaka ye. Soki olingi osali ya kamundele, olingi osali ya ngulu kotumba, olingi osali ya ntaba kotumba, yobisaka ye heure nyonso. Sikoyo na place olalaka bacamarade ya Linda nyonso, okabola Linda na bafamille na ye. Soki cousine na ye kobe, otasa boma nyonso kati mwana tata mwasi, olali bongo bacousine na yo, ozanga bacousine na famille, okende kolala bango, fungola bango basa makolo, oyokaka ndenge esalaka. Ba banganga ngo abisaka bino te, kisi ya makasi nde na famille te. Lala na mama abota oyo te, eh? Eza mpe bino banganga, bino bamusicien, eza nango facile ya kolala mpe bembe bongo. Nganga ngo biso te kolala mama no na cimetière, soki aza vivant mpe soki akufa, eh? Kakol, lala mama na yo te na place yo, mpo bamibala batoxique bozalaka bongo, olimine bato nyonso pembe na mwasi mpo yo niokola ye, otorture ye. Donc okoma soki ovandi ozomela diamba, momeli diamba oyo Kakol, soki ozomela diamba, eh, olongoli bambuma te wana, okanisi ah, motu boye alalaka ye na orchestre, ale otubuni motu na boma ye kaka, mpo avant balala ye na orchestre wana, mokolo na orchestre déjà mwana mbwa titonti titonti, tokolongola, tokobina mitakala te, fo toyebisaka bino. Paul na Odile Manzaka. Apparemment, po toza na ba source. Bazalaka mwasi na mobali banda Kinshasa. Yo Linda, olingi obimisa Chantal Bola nini mito, okosi. Bozalaka banda, bazalaka banda Kinshasa. Yo na ba confirmation. Bazalaka banda Kinshasa. Soko Odile esa ya poto wana, po Kakol moto atiela ye poids. Basala mosala na ye. Asalaka mosala nini? Aza porte parole. Ya nini? Aloba nini? Ya banda? Wenge Musica. Alobaka nini? Aleki Sankara. Alobaka nini? Porte parole ya Wenge eza Sankara. Ya ye te. Porte parole ya Wenge, maison mère certifié, c'est Sankara de Kusa. CPI. CPI te, CPI ya lokuta, CPI ya magoda. Sikoyo Linda, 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 bon, balinda mpe bana bango kaka bapeti ezalaka ha, mpo ayebi ke no mbanda solisa ye mpe kuna mpe azalaka mpe mbanda ya motu moko boye, ye mpe baremorkake e mwake place moko boye, eza kaka mabala Sodome Gomorrhe. Mais lokola bana babotama na kati, Linda, yo mpena okoswesa nga kuna oti Kinshasa, nayebi ke Odile nani nani bazala mwasi na mobali. Yo olingi obimisa Chantal Bola lokuta. Bazalaka so bosololaka, bosola, parce que yo oyebi ntina mpo osole, mpo ye mpe aza na basecret na yo oyo yo mpe so omeki koloba na Odile, Odile opanza yo, mpo oyebi balula na bino nde bosalaka babalula na bino, mabala na salite bosalaka bamabalo, eyebi Nzambe te. Ata kutu Kakola mobali Odile, Kakola na Linda babalana te, babotaka bana. Te, mais bavanda ndako moko. Babalana te. Mais baza ndako moko. Mais babotaka kasi mabe yango nde yango wana te, mobali ne te, babalana te, babalana te. Bo mobali na yo, faut za te, il faut babalana, bosala mariage civil, bosala mariage religieux, bosala mariage coutumier, babalana te. Abota bana, eza yaka tofanda. Donc Kakola kolinga mututu na miso ya Nzambe, bayebani te. Nzambe ayebi bana bango. Eh ben oui, Nzambe ayebi bana bango, eza bongo. Nga mobali kwa Kakola na olinge na banga Linda te. Oh. Babalana te. Mobali bana ndako na mwasi. Babalana te, babalana te, eza foyer te, eza foyer. Komi na kasi, il faut encourager. Olobi encourager Sili kofemi na alia, babalana kako kofemi na alia, babalana ka. Donc yo pesa exemple ya mobali oyo abala. Mobali il faut abala yo po koma na assurance na miso ya Nzambe. Kakola kolinga basi nyonso, aza na lisumu te. Linda azali yaka tofanda, yaka tofanda, azobota bana, kanisi bana wana eza assurance, matika na bana na kao zeli apa abota zeli apesi biso zeli mwasi na biso babota na kako zeli. Eh, kasi bongo suka. Bavanda ndako moko. Eh, bavanda ndako moko mpe na kitambo. Ye azali na maboko, azali Kakol na maboko ya zeli. Yaya, balana na Kakol om waze Odila kozwa ninga, bobalana te. Atoleli na miso ya Nzambe, Nzambe oyoka prière na yo te. Bobalana te, bosala mariage te, bosala civil te, bapesela yo eloko te, obota nde oza kaka neti ngai, tozalaki na Babia, tobota na balanga te. Yo mpe Linda yango ozobanga CPI, ozobenga ye mpo oyebi ke yo na Kakol bobalana te. Mwasi oyo babalana ayoki mobali na basoupçon ya mobali ya mwasi mosusu, aosolisa mwasi wana te, mpo ayebi ke aza na pouvoir. Babala ye banani? Po basola, il faut te, basola te, basola susu wana lokuta, basola susu auti paria, basola te. Avana est ce que tanga afanda na fauteuil noir, abaka CPI yo mona so ya mugu ta swapanta Linda oyo, tala oyo yo mona biso, yo mona biso ayuma, yo vanda na plateau ya fauteuil noir, ograta CPI en posant question na yo, loba balekisa yango te. Tala mbendre oyo, ongo teya biso nini? Yo ongo teya biso mental, eh, tala ye oyo, ongo teya biso mental. Kakola kosa mwasi nyonso alingi abala yo te, abala yo te bebe, abala yo te, obota bana. Kobota eza assurance ya libala te. Libala, c'est le mariage. Mais mariage ya kati moto boko vanda, après bosorganiser bobala. Kasi vanda, kasi vanda, soki Bosco azoko kokende te, po ani nayebi ke biloko nyonso sanga ozwasi, soki azobondela sana pona eke sana, so abimisaka infidélité wana, azoboya koloba na TV, po aloba lieba bo libala. Libala valeur ba valeur sia yo bosola na sepe nde bolingi aodoba ndenge mobali nango bana Kisasa badobanaka, babala na bango mpe yo te, yo mpoza mokamu dansa bakuta yo kaka wana, bazwi yo, yo nde yo moko mpe olingaka kaka yo moko. Kakola azalaki mobali ya Zelia. Eza ndenge wana baoke bongo ngomisa santa bola mito lokuta nga tala mama parali tosola te nondima to mise mito alobi makambo ya solo makambo elekani aéroport elekai bongo olinga lakisa soki kakola fidèle yaya na oya na liste. Na ya kakol pe liste la. Ezala ko yaya bongo kakol oh oyo na yelo liste. Seigneur. Tala échec olinga na yelo liste babala yo kuna babala yo babala yo tia mobali pression bala yo soko ti bana ebele tia mobali pression apesa yo mbongo boke civil mipesa valeur boni ko se valoriser te yango bosuka lokola ba échec osuka lokola mélodie olela na kiti ya plastique na bana susu. Okay. Nakoka boti mwana moko te mibale te aboti mpe kaka na yo te aboti mpe na basi ebele oyeba olemba loso kende babala yo nga mona moni mabe te ata ata odile babala ye te. Mais Linda yaka ndenge oloba boye faut s'attendre. Ba ya Linda koyela nga. Ah ouais. Linda koyela Linda koyela nga nini? Ah tango oloba boye Linda. Linda akoyela ngai neti nini awuti ba Congo. Azoloba lingala etengama nga akadi a prêtre. Ah Linda ayeli mpe manike ayelanga na présenter nga kakol mais na oyele liste. Kakol abota na bamasa na nga. Ah ya na oyele liste ya ye na ya mobali na ye na ya ye. Linda. Eh na yele liste na ye ko. Mais mwasi nyonso aka na passé. Eh kakol pa na passé kasi lokola aza na passé lokola babali ye te aza kaka na liste wana po babali ye te. Avant azwa valeur faut babala ye. Amipesa kilo. Mwasi mipesa kilo. Na ntango oyo ofandi na mobali okobota mobali bana 4 traité sans bala yo. Makambo wana babe pota tokomi na mibale na komoloba libala. Bakomi de trophée. Yanaki okotela 400 balanga. Ebani nini? Ebani nini? Mwasi akende ntango bakomi mibale. Mista troisième afandi balanga. Bakomi 3. Bakomi 3 balanga. Troisième kuta akomi na sema troisième afandi babala ye babala ye. Basali mariage babala ye ba honore ye. Yo ba honore yo to ya tia so ka ikala boka ya ya. Oya fala to ye ayo babala yo te. Babala ye te. Linda babala ye te aza danseuse babala ye te. Et puis eza libala bakuta na nzela te bakuta na orchestre. La petite vient en mangeant. Ouais. Mais oza honneur bato na place moko baosala mosala ba honorer batie na ndako. Sikoyo ba place baosalisa ba mibali mpe bazalaka. Et alors? Ba basi bazalaka. Et alors? Ah sikoyo ba place ba basi bazalaka ebele mibali bazalaka ebele ezalaka nini? Ça dépend. Te ça dépend de la musique. Ça dépend. Yo yebi. Eh osala neti mopaya. Osala neti mopaya. Na ba soki otie bato nyonso na ba journaliste. Baka mibali na biso. Yo mwana journaliste na mwasi nene danseuse osela mwasi journaliste mwasi elezwa poadi. Eh po bazalaka biso. Eh mone. Bébé. Calm down. Calm down. Kobimisa Chantal Bola zoba te mwa appel na nini osali ya lokuta wana. Mwana na ye azo passer ye Odile mwana obude Odile. Oh. Oui, na video tali video te. Odi a passer Odile mwana na ye ya liboso mwana na bude Odile. Kwa yebiki Odile apaka. Eyebani ko. Eyebani te. Eyebani. Amona mwana moni alelaka na ndako na komba Odile. Mwana na ye tango a passer mwana, moni regard atala ye Odile. Abirika tanti tanti na osenga nga akosi mama azosenga nga mais Vietnam nde bosutukeli Vietnam biso lata na 2023 pe na ebandeli. Vietnam na na Dubai hein. Ah bon? Ouais, kala. Kala. Manique. Manique de John. Toko na tika mama photo na nga na Vietnam. Na Vietnam. Kala. D'accord. Manique de John. Otyo ba eloko moko ya 4 bana mwasi oyo aza na ndako ya libala parce que eza makambo eza courant lelo na mabala ebele basi ebele bana ndako ya mabala baboti ba 2 ba 3 bana peut-être plus mais ti lelo nanu mobali abali ye te. Que penses-tu? Eza mabe. Eza mabe. Soki okomi na place ya obota, soki oza na mbongo te, c'est bon, mais soki oza na capacité ya otia 200 na enveloppe, kende honore nga na 200 na wana. Kende honore nga na 200 na yo. Kende ko honore nga na 200 na wana oza na enveloppe. Oza osenga mingi te, kende ko honore, senga facture. Bamisa kakol jamais Linda na kakol bakofanda yo. Bamisa mauvaise foi, bamisa basala yango. Tennis kakol olingo bali te, olinga te. Réputation olinga te. Ata famille kakol olinga te. Réputation wana olobela. Ekimisi na kutu maloba. Ata famille ya Sebondo ba olinga. Mais mwasi babota na ye bana, babota na bango bana po balingani na bango po mwasi moto asolinga kobotela ye. Eh, nga nayebi famille na be balingaka na bango te, baboyi na bango, balingaka te. Po bayebi makambo nini, ya bofandi place moko boyebani buzoba nyonso. Boyebani tout ya mabe. Ba conneries nyonso mwasi asala oyebi. Yo tobala mwasi moko opesi mbongo. Eza passé te. Te eza passé te. Passé moko boye felata mutu passé oyo yo moni te, eza ndenge moko na passé oyo yo moni nde bayo ozwa ba te na ye. Awa po beto lisolo. Siko okomisi mwasi na ata azobota bana, ba na valeur te. Mais tango yo komisi mwasi. Mais olingi. Abala ye kasi, olinga te. Olinga te. Ya mibali baka bizarre. Eh. Mobali akoza fani oboti bana 10 malingani yo te. Si bokomi na 10. Alinga ko te. Mais c'est pareil aussi les femmes. Basi pe bakoza la boti na yo. Te mwasi so aboti na mwana moko alinga ko ta s'arrêter wana. Alinga te. Ako eh mwasi aboti na bana misato alinga ko ta alinga te. Eh alinga te. Manike de John. Eza na mibasi oyo baboti na mibali 2 3 4 5 bana alinga mobali. Ali jamais ça papa mwasi akanga makolo. Ayabi stratégie nyonso azwa te. Abota te. Ya liboso ayaki ta mosusu na erreur ya mibali eza faux pas. Misato akoma. Alinga ko te. Abota na bana misato te. Eh alinga te. Alinga te. Mwasi alinga ko ta abota na bana misato. Mwasi so akomeli bana mibale misato seka alingi yo. Ye moto fanatique. Yo ozobala ye te, ye moto akomi fanatique. Kako oyebi ke Linda fanatique na ye te. Eh kasi. Mais mobali soki alingi na ye yo te akobota même 5 10. Abota ata 30. Wana problème te. Alinga ko te. Mais mwasi soki alinga ko te jamais akoleka 3 4 bana. Akoma na misato te alinga te. Alinga te. Aboya kobota bana ya bakisi. Mofana bino tamsa fana na tina mo boye. Mais alinga ko te. Mwasi alinga ko te abota yo mwana alinga te. Alinga te. Mwasi soki alinga kobota te sika alinga te. Ngani ye te. Alinga te. Alinga te. Alinga te. Mibali moto azala na tendance mibali bakipana bango te. Mibali bakipana bango te. Mibali okosala na bana, osala na nini? Eh, mais mwasi alinga ko te. Aola no na pasi, aola no pona mbongo. Ozo aopesa je t'aime ka pona. Donc il y a des femmes aopesa je ozo je t'aime parce que il y a intérêt na ye. Intérêt na ye moko boye wana. Mokolo intérêt wana ka esila omona face ne pete. Bimso le vrai visage. Mwasi ya balukamba moko. Na minsa kotango kama yeke ozali ye pena. Eh, abo yo ndima te yeko. Eh, ba changer ye. Mais nabi eh, oyebi ke Congo na biso ebebi. Jalousie ekoti ti na musique congolaise. Koma mutu bino oyo okota na salle, okoti na heure nini, okoti na 18h 19h ozo filmer. Nzoka batu na biso ba congolaise na ba congolais na biso ya mi bakoma soki baye ndule, bakoma na ko régner libanda. Ouais. Alakisa mwa elamba. Alakisa mwa elamba, asali mwa interview na ye, asali mwa ba snap na ye, apa koti. Sikoyo eza na bamisusu bayaka wana kaka mpo na kozwa nanu na bato bakoti te, azwi na salle. Botala asali mpiaka, mais non, tozala quand même gentil. Hein? Tozala gentil. Bato baye kotala le roi de la forêt, bato bakotaki ebele, bato babini babimi. Mpe ndula biso yaka bato bakoti fo bina mpe nobimi obi ah, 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 oloba nzela nzela. Par rapport ya Adidas Arena, concert oyo botobeta na Forest Nationale sur le plan public, hein, nini oyo ezalaki mieux? Oyo namoni yango ezalaki mieux parce que bacombattre biso to. Combat ezalaki wapi mpe nini? Te, combat ezalaki ka partout. Molili ezalaki. Molili ezalaki déjà côté ba visa na biso. Molili eyaki ti côté ya ba biloko na biso. Ba biloko mosusu kutu esalami wana, il fallait mpe esalama bon parce que le roi de la forêt nde il fallait abima. Bon, complication ezalaki makasi. Complication ezalaki makasi. Complication ezalaki makasi na ndolo. Tozongi nsima nano, tobandi makambo ya visa. Est ce que bato baye faki baya complet ou bien bato mosusu batikali baye te? Non, bato mosusu baye nsima. Misusu baye liboso, misusu baye nsima. Apesi tozwi bavisa yango mpe na, donc tozwi yango près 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 ya concert. Ok, ebimi retard, faki boya avant. Avant. Kozala déjà awa, korépéter, kopréparer banini, mais toye tokoma, toyaki na trop jc ya kotravaille, ekomaki ya kotravaille mbangu mbangu. Babiloko efale kosala awa esimbi mpena kosala yango te parce que eyaki mpe problème na biso te. Bon, ngai nakoloba eyaki problème ya banini, ya ba biloko bazoloba ke baebola wana, yango mpe compliqué babiloko ebele na kine. Ah ouais? Oui. Donc ebola eza vrai mpenza, ça existe na ndenge ya mikili obe na ndenge ya kini? Na mpe ndenge ya kini. Na mikili mpe ezali, hein? Soki otamba mabe, ozwango te. Na ndenge ya poto na olo. Ezala sage. Semono ya machi. Ezala sage, ozwango. Faut tambola na ekenge, papa. Ebola faux plan. Est-ce que quel choix qu'il a fait? Parce que na kati ya ndulu tomonaki il y avait des rafias, bolataki tenue traditionnelle. Après, à un moment donné, Wera changeaki, alati tenue moko ya pembe, ezalaki mwa cuir genre, et il y a eu certaines critiques. Namona kutu ndeko collègue moko na émission ne, Non, il avait non. il avait vif critiqué ça. Non, ndeko wana. Mige, il avait vif critiqué tenue ya Wera parce que toza na moi comment Wera kolata cuir ezalaka te. Comment ça se fait? Ngai eloko ngai nakoloba mpenza, omoni ebele bakomi bajournaliste, mais bazocomprendre ba art na bango te, bazocomprendre makambo bazosala te, bazoyeba mpe onini baoloba te. Oyebi ke nde tozalaka bo, nde totambola na mokili, nde Nzambe asala mokili oyo, toza na tenue de la ville. Toza na tenue oyo okolata mpe omoni ke ozwela yango mopepe yali. Toza na tenue ya scène. Tenue de scène. Ok. Omo tenue de scène esengaka te oyo il faut tala toza na elanga, il faut nalata intel, toza na moi, il faut nalata. Non, eza tenue ya scène, eza kaka mpo na scène, esilela kaka mpo na scène wana. Ese esa mona Michael Jackson alati bakenzo bayoji na nini na scène, eh? Tomona Michael kuta abimi bola mosusu alati lo barobo. Zana opesa image wana, otyango wana, omwa mpenaka asali sortie ne na barobo, alati mabende na nzoto. Tobenga ngo sikoyo nini? Yoji mabende to kenzo mabende? Non, batenue ya scène yali na scène, faut moto amonaka yo, oh, mais moto alati boye nde nini? Faut moto akamwa, faut bawawu ezala. Eza teke yo obeti yoji mo boye mpe na se bo motu mo mpe abeti yoji yango. Kala kutu eyalaki basérie wana tobeta na basala banormal, olati mpena yoji mo mpena motu mo alati mpe yoji ayo mpe sombodo. Na nko. Kanai pa bobima mpena nde mwa yo olati yango ya 3000, anga mpe 3000. Mais sikoyo batenue wana ya scène, sikoyo le roi de la forêt abetaka wana, eza mpona scène. En plus tozalaki na kati ya forêt, fala nalata poso ya nyama wana ya lion. Bamige bazoyeba babulo te, faut bazonga lisusu, batangi, balakisa bango mpena bulo wana bien, balakisa bango bulo wana bien. Nakamwe kutu ye koma akoki koraisonner ndenge wana. Po eza mpe na libanda te, eza na kati ya salle. Eza na kati ya salle, eza. Donc il y a des clims à l'intérieur et tout, donc Nayebi te. Voilà. Nayebi te, eyebi ke elekelinga mabe, elekelinga. Ye asaki mama bongo, alobi mama. Te, alobi bongo baba. Adekone mabe, adekone mike, dekone, parce que bazoyeba te, bazoyeba te makambo nini azoloba. Apesi ye, namoni trop azotake maison mère trop. Ah bon? Namoni mpena azotake maison mère trop, mais ayebaka fanatique ya maison mère azalaka bizarre. Akokende na kwe moko, basololi na ye, ake na kwe moko, basololi na ye. Po yo sala boulot na yo, olobela bato tu olingi olobela. Baboulot na bino nde bosala boya, il faut kolobela baartiste nyonso boza na mpona baartiste. C'est pas mpona kokritikaka baartiste. Soki eza na leader mo azopousse ye asalaka bongo, ayebaka batie na mama na erreur ya kosakana ti batie na mama na erreur. Bateni ya bascène eyali omwa na teni moto alati bo teni ya scène. Ah, Michael Jackson na biso akenda. Hey! Ah, na regrete mabe wana yaki teni ya scène. Le roi de la forêt. Ya bateni omonake le roi de la forêt abini nango boye esili ya travail nango baketi yango na musée mo bo bana mpe bayaka kotala yango. Bana bayaka kotala yango ah, non elamba oyo le roi de la forêt alataka na forest nationale. Ah, elamba oyo le roi de la forêt alataki na Grand Paris Arena. Ah, elamba oyo le roi de la forêt alataki na Adidas Arena. Batia yango na musée, Batia yango bavandisi na yango bana musée batala. moko boye bato bayaka kotala yango bafutela yango ata mbongo. Ok, mais c'est bondo. Yebisa biso non, ba stratégie oyo Werrason abimaka nango. Bo aza na moto moko akomelaka ye. Obi ezalaka boule na ye moko, obi bofandaka bino nyonso bolingi boule bolobi ke non, vieux, boule oyo meka ngo nanu. Eza ba idée na ye moko nde ye naza na parmi ba idée na ye ekozala 1000 masali ka 50. Nazoyebisa. Donc tout wana eza nanu. Eza nanu, il faut tosalela yango. Est-ce que oyebi ke awa na nini awa na forêt sala nakota na car moko boye ya moke boye akoti nango boye bu na podium apa pu apanzi yango pa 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 bimi mindele ba compliqué mabe mabe ebuka podium. Yama, yo na boule. Akota na car moko adimi. Ya dimi aye nango ti ekomi débat na mindele moto totindaki asola ye ne bien te. Ozo comprendre? Le roi de la forêt. Phénomène, hein? Wana pena phénomène ya solo. Wana pena phénomène. Car moi dimi. Nanga molela mona bi ah oh na tokoyoka ngo lelo. Mais mindele wana mundele wana mokolo ya salle na mokolo podium. Kitoko ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concert et clips vidéo. Pour tout.